Hello, bonjour à tout le monde et ça dépend à l'heure à laquelle vous me suivez. Donc, bonsoir, bonne nuit, et puis bonjour, donc merci Nabino, Bazali ko soutenir July. Et c'est pour cela nabo sanakate ko senga ba meshulai punga naza July. Donc ba oyo bazoko landanga bazali ba meshulai. Donc natangaka toujours ba kombo na ba commentaire ya émission oyoyo ezande ti émission ya suka. Donc na komo na bongo Tala Kevina, Tala Kevina, motema ya washindudi umela. Donc na moni bongo Diambu Mbunzu et puis na moni Jean-Claude et puis tozali na Aba Majaliwa. Donc Aba Majaliwa. Et puis voilà, donc Namoni Bongo Guy Hassani, donc depuis Kin Oumela, donc merci Nabino, na soutien Nabino, donc soutien y a l'agent d'œuf, y a onde vraiment na zelaka, et puis y a Masabine Ndoudi, moi si y a Vendoudi, Oumela. Mama Paradis, motema ya président Daouda Mboi, Boumela, et Sika Bozali couple, moko bien. Mon oncle, depuis Bounia, donc eko, mes respects à lui. Bao Bazali ko bunde la mboka oyo. Bao Bazali mboka oyo te place na Zali, mais. Mboka na nga ya Congo, mon pays que j'aime beaucoup. Bao bazali ko sala pour Congo exister et résister paix. Ti lelo Congo est kende toujours liboso. Donc eza bongo vraiment mon oncle. Ngina Fatuma depuis Bounia. Bangonde kuna vraiment ko Bazoko bunda bitumba mora donc yoro saranate. Donc commando d'élite. Ngina Fatuma commando d'élite. Donc là ça kana raté. Soro meki tata. Donc le loto kolobela sur Bolingo en attendant. Donc Bolingo en attendant pona nga na zwakango lokola. Ce qui te vit bateau, oyo, balinganité, balinganité, bavandi pour na profit mon koboye. En attendant, na zela, na zoaelo koyo, na récupéré ma solo oyo, et bongo, na tracé oyangan zela. Donc, babolinga bongo, ezali ebele awa na poto, tozali komona ngo partout, na banda kwebele. Et puis bolingo bongo bokeba eza ba bolingo oyo déjà kutu ebota déjà ba fruit donc déjà kutu ba bota na bango pe bazo continue ko bota mais moko na kati ya bolingo wana akoki ko vanda parce que ayebika ka bango en attendant na bota na nu boye e bongo na sala vie na ngai boye donc bolingo wana eza kito kote makasi. Ba victime ezali bana parce que soki yo oyé ozala ki koluka eloko moko boye olobina bota tango kobota moko oboti mi balé après sali ku monté eza mala monté donc ba bizaleli wana il faut totika parce que ezali bizaleli moko eza ya bandoki oyo toyoka ka bandoki inconscient donc mama yo muto sala eloko wana to papa yo muto sala eloko wana donc yo muto osala kama kamba bongo papa mama
ozali ndoki ozali komie bate esengi kaka July aya koyebisa oke ozalaka ndoki oyebaka te donc yeba ngo a partir a lelo ozalaka ndoki voilà donc nayebisaki bino tokokota na mateya donc évangile selon July donc évangile selon moi ndenge toyokaka pe évangile selon Marc selon Jean selon Matthieu donc là bozali na évangile selon July donc ngina Fatoum na mwasi na ye imaki les azi donc évangile selon July eza pona bino ngina Fatoum motema ya imaki les azi bolanda évangile selon July eza wana pona ko édifier bana na nzambe oyo bazali na kati ya ba couple mais bazali na ignorance donc tolobi mateya oyo eza nde somme eza matata il faut kozala na tan ya kolandanga po bolandanga boyokanga i bien bozongiselaka nga ba amen ba place bozali na côté libino na évangile selon July donc voilà na zali koloba toujours pona sujet ya mabala na za wana pona ko réparer mais pona ko bebisa te pona ko panza te bolimbisanga na bae oyo bazo kolanda nga de travers na kosanga na bino bolanda bien pour comprendre na zo te ya bino pona bo panzana te nga na lingaka na ngai ko regrouper donc na lingaka te place makele les a place des ordres ali na lukaka arrangement même si na yebi bino te mais na nzela na nga ebele pe ba ko changer bolanda elateli na ngai te bon soko ya lingi ko landela teli na nga na kacha ndaku na libala neti ngabwe na lati bwe nanza na kacha ndaku nanza libanda te bo confondre te donc ata na sali émission ezo leka bozo mona ngo bwe na internet na lati bwe eza ndenge na nga bo jije nga pona elateli te oyo na lobaka ngo tout le temps eza na ebele o ba jije nga pona elateli ce n'est pas bon nga moko na milinga ndenge nanzalaka kaka bwe ndenge pe na milingaka donc bolinga nga pe kaka bwe bozala na motema ya ko supporter ngai soki bo supporter ngai te nga moko kutu na mi supportaka te donc yango na zongeli lisusu pona mateya na ngai na ye koteya bino boko kamwa ekamwisa bino te naza juste ko comment on dit nazoto sa toujours mibeko ya nzambe oyo atinda ngai oyo asenganga mena kimaka ngona lobaki na kozonga ata nazoki na nenge ya sexy mais lite ya sexy peza la kana boyoka ngote boyoka na lite ya sexy bota na nenge mimabino ba pasteur o bazali kolata bazambala ba veste china makolo ba robe china makolo mais bazali kosala vraiment n'importe quoi na bakati ya beglise na bango oyo toutaki koyoka moko abeti mundimi na yepo ayaki kosenga ye mbongo ya nyongo kokamwa mundimi ayaki kosenga ye mbongo ya nyongo obeti na bolimbisanga obeti na muntu ayaki kotika ye na mukolo mbongo papa donc otuti bango lokola nanu batuta bango te ata kutu pondu na liboka atuta makaboko te pasta yo bongo ozwi pe babengi pe mosala nzambe bino bozali kosakana na nzambe biso bae oyo tozali manda te epa na ye moko nzambe ye moko amandatanga ayebisinga kango te mpo nga ndenge na milinga boye naomona boye na banda kolata robi mpona banda koteya bato na elobeli kaka oyo nani yango akolandeli teya na nga bon
au moins comme ça na yebi ke boko landanga mais atana la tel bino sexy ndenge nini il suffit bino boyo kama malobo ezobi mana munoko na ngai ende yango ndenga nazo mona nazo kokokisa mission bo edenga pardon bo landanga nde bo partager bo edenga nakokisa mission oyo nzamba tindanga atindanga yi na salela ye mena ki makango na ndenge mongo bokozwa ide te bokoloba mwa mwonso aza folte bino nde boza bafu oyo akondimanga te atu na nzambe akoyebisa yo oza liboma ke makambo azoloba eza ya solo yoka ye oyo nalobaki te oyo aza na mato ya koyoka ayoka oyo aza na motema akondima andima oyo pe aza na motema ya kobomba abomba donc shalom à tout le monde nzambe na ekote ya sur mate libala ya natanda ba oyo ba trompaka mibali na bango anatanda ke koluka mwa bor moko boye libanda ezanga kombo pona asikombe na ba besoin na ye eza malamu te tango yo zana mobali no na ndako ozo trompe mobali na yo ozo kende ko baby sa foyer ya batu libanda oke ko bima na mobali ya batu on marié bama yo oke ko bima na on marié papa batu azana bana azana mwasi na ye yo likolo ya ba bien matériel mobali no azara na le côté tango yo lingaka mobali na yo papa bana na yo o kalkilaka te musala na ye fonction na ye po lelo okoma ko frequenter ba homme marié po na saka loso to na saki ya semoul to na kopo ya madesu to maka carton ya likayabu oko kende komiti kakaka bongo basakana na yo dignité na yo eza wapi kibo mwasi na yo eza wapi po na nini komisili sa valeur boy omisili sino valeur o komino likayabu moko boy to poisson moko boy oyo mibali babando ya kufungulela kwanga na bango po ba yebi ke musuni moko ezaka kuna na enanga kana kwanga na fungoli makasa na lie na ngamba moko ezaka nini et puis bato bozali ko trompe o bozali ko kobima na mibali na bango ezaka ka ba connaissance na bino oyo boyebani bien comme on peut dire ba camarade na bino to bato moko kaka yo yebi osolola kane bien nde yo obandi ko kobima na mobali na ye eza bien te botika nzamba ko frape bino Sara Ndudi motema ya James Ndudi umela depuis Belgique je vois Jérémy Mafuta umela soba de soba umela kaski vemba umela Daouda Mbuyibu Kasa motema mama paradis umela pona yo mama paradis ako papa batu bameli kuna na ba machete bo meka na bino kutu te eza nde bongo e kufa te babolingwa na tandan oyo ozo trompe papa bana na yo ozo trompe mama bana na yo po okende koluka mwa eloko moko libanda non nzamba azomona ntango yo osala ngo bongo ozoko se sentir como heureuse heureux ozobima na mobali ya moto ezote yo te wena oloba nini o par na nga mama oza tina te très sale tina te me ozobima na mobali ya moninga
Papa, oza maele. Yo mtozo bimana mwa. Yo mtozo bimana mwa siya moninga. Mwa si na yote. Oza na mwa sino na ndako. Ça te suffit pas? Il faut obimaka na mwa siya moutou moussousou. Sko, tamu yo, ozo chika foye na yo. Boya ni te na mwa si na yo, na mobali na yo. Mais olingi kaka aucun de cause mais trouble na foya bato mususu donc okoki ko bongisa wa yo foye te yebisanga nan wa yo foye okoko bongisa ngote me bongisa yo foye comme ça ça la bien chez toi on dit on est mieux que chez soi on est mieux que chez soi donc soki yo pa na yo oza bien te. Et papa, tu peux nous bien te. Oza nous bien te. Quand ils ont conscience, ils ont la cause yo que ils ont bien, que ils ont bien te. Oza bien te. Ozo kende kole ki sa l'air. Na bolingwa na tanda oyo ozo kende kozwa. Ke mwa si wana oyo lingi libanda a... akunda ba vide oyo nanda kuna yo oza nango mais la dame elle est mariée azole la yo oyebi kazole la yo azoli ngona bolinga solote déjà basha bandumba e basha bandumba bokoti kakindumba te soko yebi koza ndumba que tu une pute bo excusez nga pona ba terme. Oza, oza na yo ndumba. Eza nde bongo. Eza ba kombo na bango. Bandumba. E puis, na kosenga na ba mama oyo ba trompaka bango pa mibali na bango. Mibali na bango o ba trompaka bango na ba kamarati na bango. Mama, mobali na yo azoko trompe yo. Na connaissance na yo. Ne livre pas ton mari. Kosepelisa ete. Ye azandumba. Tango ya ye kolinga mobali na yo. Azo ko s'attendre na séparation. Boka bwana. Tala, soko boy mobali na yo. Pona infidélité. Eza lokola mboule zo beta. Olio oke ko kota na ndaku oke no pena na kati baloko oke na yo vraiment o mikoti si na yo na ebale c'est ça que tu veux yo lingo ki manombula na ebale tu veux pas ça non dans ces cas conseil moko na ko senga na yo pardonne ton mari pardonne copain na yo pardonne chéri na yo. Infidélité babo et la kango mobalité. Mi bali nyonso baza na infidélité. Sur 100%, tokoki kozwa 90%. Baza na problème y infidélité. Bango nyonso te, mais plus que la moitié, donc la majorité, baza na bango na problème y a fidélité. Donc, il y a un côté yo au cocassé libre. Pardon ton mari. Yé, so yézonga na moutou na yé, na ma colonne, na ma boko na yé, so yézongi pena na kan na yé, na oya luka kya sala ngo po bino bo kabwana, na ndumba wana. So yézonga pa na yé. Eh, yé, sa mino vérité, hein. Les alités, il y a Djoulaï. Hein? Évangile selon Djoulaï. Eh. Pardonnez mon bal, non, occupé. Kolanda babouzo, banate, banabitendi, wanate, bakaouka. L'oura va mbisa au kakakou tout bien. Ndolingo. Oh, bon, ma libala, non, pona biloka bongo. Et bois qui ça dit, bois qui ça y est. Pardonnez mon bal, non, yo. Aze yo. Eh.
Ah, kokotalo ne longite. Elongi kabwe. Misuka na si. Atalote. Ah, kason. Ah, kasoni. Eh. Mouchika makambwana. Oh, j'ai quitté mon mari parce qu'il m'a trompé. Putain. Pardon. Tu as quitté ton mari à cause d'une tromperie? Non, c'est une blague. Eh, bah kitara mobali pona peut-être aza impoli azo finga yo na famille na yo. Mais maladie ya tromperie wana eza fréquent. Oko boya mobali pona tromperie ti. Bosana. Tango arti wana salami. Pardon. C'est ça que tu veux? Oh, quitter mobile na yo pour un problème, il y a infidélité? Hein? Non. Tu vas pas faire ça. Non. Copé sa diable accepté. Au moins ba si oyo bayaka ko capturer mi bala ba tu bazalo ko lande be esprit ma beba no ki mama. Yo mutoza na problème wana. Obimaka na mibali ya batoza ndo kioza esprit mabe. Donc batabongo foko sambele la kabango. Kotika kabango na mabonde lipo bazande bitumba na bino. Bazande ba esprit. Ba mama oya bandumba boza ba esprit mabe. Ba jeune fille oya bandumba boza na ba esprit mabe boza bandoki. Donc il faut que pas mela kaba boye bango à partir d'aujourd'hui oya yebike azandumba abimaka na mibali ya baninga yeba kozando kilo mi yeba ke a jurande na sala kandoki mi yebango siko koza kandoki ngana prendre yango c'est pas normal luka yote ou sinon zadana oya yo nini na oya baninga. Ibala no liko bongi sangote poke na kolinga na mibala baninga ezalata et puis mibali obazaka na problème moko boye azali azu mwa shida moko libanda mwa simo libanda alingi siko ajwata kokutana na mwasiana akoma na niveau moko boye ya koluka problème na foyer na ye. Une fois kaluki problème mwa sina siliki donc mwa sina ndako. Aebi kende na zabwe, ifuna luka problem mungo bwe na ndako. Tangu, mama ba nanga akosilika. Pwa yeba ye deja, tanga akosilika. Komsa nga, nanjui porte de sorti. Ali, tangu pa o kreye pe incompréhension ana, problem wana. Ali, mama ya ba nane asiliki, tangu pa osilika bongo. Azwi nzela, akeyi. Ko sala oyoye alinga ka sala libanda eza bien te do ba mama boye bela soko moni jo wana papa jo luka makambo azo luka porte de sortie ne lui permet pas ko fon le porte nate tale la e zoomé tu verras que mobile nanga makambo azo sala boye azo luka porte de sortie menga na fon le porte wana te to ko vanda na e awa tongwe ko tane la biso na kichi oyo to na mbeto oyo. So ki deja o remarka mobali na yo bongo belela e balobi soki moni ndoki belela na minute wana papa komi lokola ndoki yo mama lokola oyebike mobali nanga alukaka porte de sortie na niveau oyo donc tant yo komona ndoki no na ndako a komi deja kobimisa maseke belela ye yebisa ye verite parce que soko beleli ndoki akoyoka soni donc yebisa papa eh hey, papa donc yo ozo pousenga obu pona silika oza dana rendez-vous la kisa jena nao oza deja na rendez-vous donc yo ozo luka tokoma na point oyo weekend oyo po yo zalate ponga na kontrole te. Ngana ebi ba mama bazalaka soka siliki y compris nga moko
Donc, ce qui n'a sili qui n'a qu'occupé autant. Ce qui kanda et sali une semaine, deux semaines, un mois. Ka ki pa ka kokolo, fais ta vie. Kombo na nge eko ma fais ta vie. Donc, oyo to oko sala na kolande lote. Obi malelo, ozonga jour wana et talinga ite. Ka ki pa ka kokolo. Donc, ezana ba mama pe ebele. Tozana bango comportement moko. Donc, boza la loko la nga ite, ezaline buzoba. Donc, ce qui au moins bongo, copé sa papa tante, yaki ennemi, zala na e kole serré, sinote akopa katambango. Na ba place o ya pesa ki ba promesse ke na kozala, na koya, mikolo boye, eri boye, ako kende te parce que yo ofongole le porte de sortie te, ozana ye pembeni. Donc, loko la ceinture na pantalon. Ekoyate. Donc, zina la petite lyonnaise. Zala maele na papa. Kole chéri na yo. Zala na yende zala na ye. Koti ke la ye tante. Lola dinzambi. Zala na ye pembeni. Koti ke le tante. Porte de sortie. Bobo yango. Donc, Gagwald. Zala na ye pembeni. Brinozola. Zala na mama hena olo. Zala na epemeni. Koti kele ba porte de sortie te. Donc, makese kota motierfa. Zala na epemeni. Na ebete yo zali koutou célibataire endurci. Papa vanda bongo oumela. Kamoko yo penako. Kamoko nangayi. Donc, courage à toi, mon frère, mon grand frère, conseiller nangai. Donc, oumela, makese kota, mon tierfa. Je t'aime beaucoup. Donc, mon yaya chéri, oumela place aux ali. Donc, Diana Itela, zala na papa pembeni. Yokutu na longola kao, kote wana, obuka na katin. Donc, tribunal de vérité, zala na ye pembeni, eli ma gloire. Donc, mwanahata, eli ma gloire, Western Union, ya Lyon. Donc, motema ya mama, oule oule, moule moule, mama moule moule, zala na eli ma gloire pembeni. Na bino mi bale, ne, na bino mi bale, le plus dangereux, Ezande Mwanahata. Donc, Eli Magloire, Western Union ya Lyon. Donc, Maman Stéphanie Moule Moule, Zala na ye mayele. Donc, serré et sentir. Tango komaka na niveau wana mama. Koti kaya bimate. Zala na ye. Koti kaya te. Eh. Ye kasi nena, ce qui okomi na niveau wana ye kasi ya komo vivre eti. Ce que l'on a dit, c'est qu'on vivre. Non. Donc, qu'on permettre été. Qu'on permettre été. Donc, c'est ça. C'est ça, vraiment. Et là, on marche à suivre. On a un couple. Et on a un problème. Il y a infidélité. Bozala na mibali na bino pembeni. Ba papa pe bozala. Donc, ba papa. Bo soubeli courant. Ndenge ba lobako soubeli courant. Ba papa bo soubeli courant. Lelo ba mama ba apprendre ke. Soki okomi koluka ba problème. Ezande po okima. O sote mir. Donc mama akozala wana sima sima. Soko mikika ako chali kolo. Akangi yo na pantalon. Yo muto koye ba. Eske oko kende na pantalon. To oko kende sans pantalon. Po so ki mama attrape pantalon na sima. Ye baka ke soko sote mir pantalon de kotika la. Donc oko miyo ki sa masoni. Ta koto ro kende ko sote le okwe la. Oko zalande sans pantalon. Donc ba mama, s'il vous plaît, boyo kangayi bien. Strategie ya ngoyo. O yeza mate ya July. Évangile selon July. Donc, bobang a te parce que toyebeli déjà bango, boyebeli déjà bango, nga na yebela bango depuis longtemps.
Donc, bino boye koye bela bango sikoyo, baba ki saraka ka sagesse, oyo ezangi. Donc, Chelsea, wumela, zala mayele, diambumbunzo, zala mayele. Donc, merci na ba abonne nanga. Ba o bazali ko s'abonne, ba ko permettre nga, un jour na koma ko sa la pe ba direct. Pour le moment, je n'ai pas droit, je n'ai pas assez d'abonnés pour na koma ko sa la ba direct. Donc, merci na TD Service. Donc, Dina Tuambe, motema ya Emma. Donc, Emmanuel Macron, boume la place Bozali, Lola Dinzambi, boume la Blandine Poba. Donc, Blandine Poba, oume la ma maman chérie, celle qui me soutient, Nabuzo Bananga. Donc, Vakete Dinsanka, l'agent d'œuf, merci à toi, ma maman chérie, ou met la place aux allées, Nzambe, Azalanabino, Abate Labino, Abakise Labino, Mayele et Bele, Ape Sabino maîtrise, Yako maîtrise ba papa, po ba papa ba lekinde ki mote mama be, ba mama oyope ba sala kabongo, boza bandoki, Nzambazo mona bino. Eza pena ba mama oyo balukaka ba problème po bazwa ba porte de sortie toye bibino boza ebele. Donc nzambe pe amona bino apinir bino na mabe oyo bozali ko sala tikete nzambe abatela bino bino batu bozali ko soutenir July bozali ko tikela nga ba commentaire ya ba remarque na lingaka bongo. Donc bozo salanga esengo makasi nzambe vraiment azala na bino nzambe ya July amona bino azala na bino makasi boko bana kolandanga boko bana ko s'abonner boko bana ko partager. Voilà nanzali mutali bon matin bozo kamwe boka mwati botu na nzambe akoyebisa bino ki je suis. Donc ba mama wana oyo ba trompa kape ba papa boza vraiment mité mama be botika bino bongo ba oyo ba sala ka ba kumonte botika e kozongelo programme na biso ya emission na biso eza koya na kolobela bongo sur à qui je peux me confier. Donc correspondre par intermédiaire eza mabe makasi. Donc na kolobela sur ça prochainement. Pour le moment, consommons d'abord cette émission, to consommer yango massivement et puis to consommer yango gourmandisément. Na bite soke loba makabongo mais eza kaka moya sika ekokipe kokote la bino na mitu boye bango. Donc gourmandisement eza mo oyo ebimi lelo bolandango. Donc toza wana naza wana bona kote ya bino lite ya July évangile selon July. Je profite sur l'occasion na souhaité yangandeko. Donc mon frère adoré, oyo ngana tikela mabele, washindudi, motema ya Kevina, umela, joyeux anniversaire à toi, mon petit frère. Eh, ozalaka petit frère. Donc, joyeux anniversaire. Naebi ndenge bayembaka te soki naembi ba abonné nanga tu ba kokende. Nga eloko nga nalingaka ezande ba abonné nanga. Na lela bango fort. Donc nako ki koyembela yo te pona bungisa ba abonné nanga. Po naebi koyemba te. Na koyemba te. Joyeux anniversaire. Bundana nango bongo. Yo muto koyeba. Donc joyeux anniversaire. Donc joyeux anniversaire à mon frère chéri, Washindudi, Motema ya Kevina, papa na Ashley, papa na Micheline,
papa na Floriane. Donc, Wumela, mon petit frère avec un grand P. Et mon petit frère avec un grand P. C'est lui qui me ressemble. Donc, il est trop beau. Mon frère adoré. L'homme à femme. Et yepena, l'homme à femme. Alimbisange bimi. Azarane ndumba. L'homme à femme. Et yepazo sa la partie. Nami bali oyo. Ba trompaka. Il fait partie lui aussi. Donc, Wumela, je t'aime.